Sokomoni muta ba sex tap aza wende diete. Aza wende diete. You can see moi sina yo pena ko musa sex tap. Lo baso bo beba. Bato ba beba na kawana. Es koma rare. So moni ba ora bata mobulu. Ora bata mobulu. Asali mutu mabe muta. Tung si les revanches. Ba méchant de bazo ba réponse. On parle à tous ces pays ici bas. Donc lo sala mabe ko zongela. Ato lata étiquette à pasteur. Ezangonga nzambe muta poni ke babima na mposa unzamba iba ine bango ibali oyo bazali ya lokuta bazali ba wende diete ve bazali ba bazana ba wende diete bino to cibler bino pour bo comprendre te bino boza ba voix oyo ba yoka niveau na ngao toza sumingi te nako nazo ba na offert souffrir bana na nga pona position na zona za mbale mais ministère na biso wana bazalaka ne lokuté na lobaka na chef de l'état nazo mériter nazo mériter ba honorer ngai ko la bénéfice pour mboka soko dezaka kuna okoma kudu muyibi po mbongo ya rebelle kuna na lingu de batina na soko problème na ngezali l'état apesanga ba moyens. Souhaitons le bienvenu mesdames et messieurs. Mes salutations partout où vous vous situez, ça dépend de la topographie. Bipai Wapi Bozali, bienvenue au sein de votre nouvelle conception Bilan d'artiste. Aujourd'hui, Bilan d'artiste vous fait vraiment une surprise. Vous allez découvrir Nani. Moko ya ba icône. Moko ya bato pena batika guitare basse na 11. Si le mutako wa kolongola ngo vraiment zate c'est sans polémique. Vous allez bon auto visiter moko la lelo. Tokiti na commune naye plus précisément tozo poussa na malembe na résidence naye et ça sera comme surprise na makasi ya Justin Drums mais ma biso to va découvrir artiste na biso. Ah, je pense que tout le monde a déjà payé dans le portail. Il est là. Ah, na balabala. Oh. Bonjour Yagodé. Bonjour. Bien. Qui m'a sous geste barrière. Ah, c'est ici là non. C'est ici là non déjà. Yagodé, on a écouté na boule na bête porte mais subitement na mono staffé na ba manette ka boule. Na balabala. Maman oui tout ça. Comme on mbula e bomusaka. Pour mbula et ça là bien. Vraiment comme les ala et ça là bien quand balaba pour la pluie c'est les beaux temps. C'est les beaux temps. Yosko okimela on na bara. Avant nanga na papa baptême nanga na ba grand frère tu vois na biso. Papa baptême. Bonjour papa. Voilà papa baptême ya Godé. Ah bon? Donc banda bo bébé ya yebi. Na ne ba uti nanga na mama ye motiawa yaza. La symbole de l'église catholique. L'église catholique. Bon église. Vous êtes chrétien catholique, non? Chrétien catholique. Vraiment. Merci beaucoup. Est-ce que vous avez tout sur la télé? Yo ka kamdolo ba. So ite ba lugelo kitia. Hotel ma ba lobo ayambi mama bien. Na benara ona moni. Zanga mona zola. Hey! Merci pour la considération Yagodé. To sepeli. Voilà. Merci. Et déjà tous un artiste Godé le Fombo na basse. Il est pénal mokola lelo toponi na conception na bino ya bilan d'artiste sous les hauts patronages de Ndeko ya Batunyon sauf Satan et la supervision et aussi la coordination de 9.0 que je salue à passant papa merci beaucoup aussi Yagodé to pesana ki déjà ba mapwepwe non yo mukongo to le banini aboli susu non le baka bumboti makambo eza kitoko voilà to remarque ngo to moni obimisi pe lisusu album awa to beta na mpe masono album otu ko lancer na YouTube na yo Godé le Fombo TV hein officiel Godé le Fombo officiel et kende ah na biso sengo mona no monate esengo pena esengo makasi kotala bato nde balingi eloko nane bazotala ngo nane bazokomante po totala mpe baninga mosusu atie eloko bato bazokomante omona pena bakomantere mabe na eloko na ye mais biso omoni pena bato bazokomante kaka na bien kaka esalingi esengo atro eza lokola osalaki mosala mo ozeli siko bato bakolobani eke la plupart ya bato basepeli. La plupart à battre c'est pelé tout mon titre main véro comme ma maman non? Té ma véro est histoire vraie. C'est histoire vraie. Tantine mom ta betele nga lisolo. A mona mwasi. Yo salé on a dit. Alobi a beta lisolo yemba ngoponga eswinga. Azaki na ndeko na mobali, ndeko na ye wana. Azaki na mwasi ni na poto. À partir de bavanda ko na poto, mon ça créer ba problème. Ba dju mobali ba na libanda. Mon satira na bana
bandi ko récupérer balar ne zara ba location familiale moi ça s'est retrouvé mais mon bali pe kota ke balar sufa ale sa suba tinda sumwanda mba kata kuna esal binaki mobali a craqué et moi si wana a tu balar a tinda na kin ba pele parler do vi pena mais ne kan zamba salaka père à moi abeli akufi mama abeli akufi bandeko na ye ba frère na ye accident badaye lupango ngope famille ngala ndela boyo oki basomba lupango ba problème do histoire wana loko yesu zaki ndeko na ye ya mobali yipaka mwana mwasi mabi lo fombo histoire na obetelo sala to yemba ngape na bisete na promettre yo en promettre yo e ko bima na osela on pena nzembo ya wana ba bon mwana mwasi mbase ngango fona rendre ka loko pe zaki mois de mars mois ba mama ya wana ba to tindi ka ngo de na décembre tito koma na mois de mars na mois ba mama to pesa ngo pena moto fanda malheureusement général des fois tant que nous sommes les 25 général a couffé les 27 na nyoso wana msolo baki ngana bengi maison na ngana binga azaka petit frère des fois mais des fois a couffé ngana ko sa promotion te na bimela ma vero na les gaba TV Dieu merci producteur ada humain na PC Mbote DG Marcel Zundu a lobi c'est bon arrêtez tout malgré engagé ki ba frère ma belé et to zelaki le 18 mars toujours ça qu'on a dit là les lots tu bêtis déjà 100 plus de 102 000 fois 102 000 vies bon tout ça congolais il y a un monara ba nigérien ba tanzanien abimsika iloko mo bo abongi imaginez 100 000 vies on a fait dans la vie dans $1 les lots na 100 000 $. On s'est retrouvé parce qu'il y a des artistes trop. Financièrement, je vous dis vrai, on a plateforme Nailis a aidé pour la visibilité. À partir de Nailis, on a sali 100 000 voix. Donc, il sali 100 000 voix pas dans bon, on a évité, on a besoin de visibilité. On a sauté, on a évité l'on a salaka. Mon ta komelinga na ye bakati ke zanze monona linga ngo makasi na kuma na yo ka ngo chaque jour tant on va nous publier bonde a comprendre les yanga donc pour nanga ezande mboka so mboka na mso ezaki bien lelo kana œuvre moko wana na kokoma ngape na mbongo mais pour le moment zambega mais tu vas déclarer que mon arayo li sous-souté ba yeba sous-souté so salarani mais d'autre part aussi la faute incombe place godé le fombozaki ko travailler parce que tu remarqué le moko biso ba to consommera ba biloko na bino total rapé bino soki ba leader ba kufina bango orchestre mingi tikala ka yolela et misusu peso pe bena boza pe na mpoka bo meki bolanda pe ba direction na bino mingi pe simba karate. On peut dire aussi en quelque sorte les bon, pas dans les abongotés, c'est tout à fait normal. Ce mukolo lo wazate, et lo wana fait bébara. Mais bateau ba bana travailler kuna ba kufate. Bateau ba bana travailler kuna ils ascoli comme compétence. Wada compétent, a reconnaître musana c'est le kananga. Ngati banda pepe kala kufada ina zaki premier mission pe ba ko ba mataki avion. Après liwa pepe kali. Premier mutu ngada wende die. Naza descendant d'Abraham. Donc, tant que vous avez koufi quelques temps après, on a mataki avion à France. Na outi Japon il y a 2 ans. Pepe kala koufa combien? Na mataka na avion maman. Wende dia zaka wende dia. Na outi Tokyo. Pas batu tout ba stade belé pour bazar ba luka ba koma. Mais à l'époque wende dia wende dia. Ngai banda pepe kala koufa jamais na katana. Ngana be ba to bele ba obina na mukilo banda pepe kala kufanga na binisa ka bato oui obinisa à travers ba nakata ote ya godé à travers ba œuvre na yo ke na obeti pa ba héritier watana be obeti ba na basse ba guitare basse ebele be na orchestre mais na yo moko pena elo ono bima bo katana ki o meka ko bima na nzemo mo sala ya Honorine et aka ko lié Chalamar Honorine avant Honorine et bima na 2003 s'il vous plaît. Honorine en 2003. Ngana jusqu'à ya matanga na 2017. C'est pas moto té. Do bali ya ngote quoi. Balobi bali 2003. Honorine tie ningi satkin na 2003. Ya godé Honorine ningi sikin.
obandi kopusa na pour préparer ce bilan mosusu lancé parce que on une ningisaka pena kini kangaka kini après 2017 pas liwa Chalamama Olivier Mère Chalamama babaka 4 ans de fiançailles et puis 20 ans ya kovanda na vie conjugale honoré Chalamama eko kufa et les gens ont interprété que liwa Chalamama ezaki na mutu na yo depuis pe Chalamama kufa o mekaka so betelinde bato toyo kaka ke touche o eza godé le fond. Mais quand bima pena yo moko boye babi godé le fond bon pourquoi parce que famille moi c'est là qui la rend na répondre ba bozo ba bongo te po eza na tina te au moins la contradiction yo siko olemu te fallait ka so renier fallait zo ba mbongo donc eza te au moins tant to na classe baba no yebisa biso so ba peso item eza na ba choix multiple ba face à ba fausse réponse donc mutu alobi bongo déjà eza en sens te pour yo sikoyo oza muda kasi renier nzambe mudapesaka succès nzambe mudapesaka tout nzambe mpe mudadecidaka mutu boye na permettre azala sute so nzambe apermettre te lomo esamaka te lobama lobebele lobamaka wana eza na ntina te sala choix multiple sikoyo ye azwaki kisi ye abomi motu fala renier fala azwa bambongo totanga tozwana bambongo te ça ne sert à rien mais ezalaki temps nzambe lelo alobi ke godé le fombo lokolo bosaka danger producteur yeyo nazwi maison mwa monene AP production o lelo etyenga na kimia lelo bomoni ma vero esalami sana niokwama donc eza ngonga nzambe lelo AP production batalaki émission nanga à travers confrère na bino adoyo nde kana lobaka nanga bosembo nde mpe na mikitsa nanga maison wana etouche bango babi non babengi nga à travers émission ya confrère na bino osala ni nabi na nzembo boye album boye okomi na niveau ni nabi na komi presque na suka bango bazwa en charge lelo yo to beti ba 100,000 vues na un mois donc ya on a pesa ba to conseil bocha nzambe liboso nzambe pa pesaka nzambe ko ya gode yo arada mutabakisi wana bilobela ya batu oyo bacha bango basalaka po barenise kisi moni eza na batu na mokili oyo baza bajan ya kisi omoni mama nde tosana émission oza nde toloba ba leader d'opinion d'autant ozoloba bato bazoyoka yo ntango ozoloba ke kisi nde danse bana mpe balela yo bandimi ndeti nga lofombo boye naza na bato bayokelanga balinganga nga nazoyebisa bino napisali miziki na mboka oyo kisi esalaka eloko te kasi bozwa motu bomeme na nganga abeta basi lokwa lofombo akoka na ye te bokosala ata 100 ans wana nyonso eza bagrimace nabe yango frappe ce sont des frappeurs batya bato na bango o ngam nasalela yo lobango devant lofombo yo moto salela lofombo kisi akoka te yo kenda okangisa nzoto na mboka bapapati bongo siko makambo nokenda osala kuna na mboka na baloba nde ni yo bango mobasalela yo po yo mikendelaka yo moko nde toyokaka non lokuta nga kutu mboka na biso nazobunda bato tu bazolelake nakendaka mboka te namona mboka na biso botami na kinao ngai baparent ntango tokenda na bango na mboka naso na 5 ans nayebi te nakenda kutu te wana tu bamasolo lokuta ta si nakutana na motu na yolo na masina pardon tobeta concert série empire ya tondisi bato libanda ozoka baswana basakisi nga nayebi masa na nga banda batala bakongole bato nayebi kutu te siko drumer na biso amoni ye drumer na biso ayekobenga na kati yaka na motu moko azoba bilobela na libanda toye na ye te bonjour devant bato wana okosa bonjour kasi yo olobai yo oza masa lofombo oyebi kandimi abi kalof tokola na ngabi wapi o tokola no na yolo ngabi nga banda babotanga na bumbu na lala na commune musute na vinanga do na bota na mwana bumbu papa batem na ngai ona te avandi pembeni wana do naza natif ya bumbu na kola na bumbu puis ba parents na batikanga na kende congé te alors batu bolanda biso émission batu wana musana bango kosela ba artiste ba star makambo so mda yebisa yo nga tozala na ye boye akosi nga na botama na bumbu na koli na bumbu ti na ye kobala avant na bala na zwi ndako na nga na banda nde baparent na nga bayebisa nga avo bala mwana na nga foza na ndako na yo oza na sani na yo mbeli na yo na mbetu na yo yango nasalela na zwi ndako na nga na bandal pepe kalimta memanga kuna navandi na bandal na boti bana na nga kuna do so mutu mosu aye akosi yo
à part bandal na et puis na ki mukolo ngana ki jeune âge na ngana lala jamais na commune mususu na kenda pe congé te donc na kola pa na biso nga mutu akoya koloba teke na avandaka pa na nga ali akosi bino nga na kola pa père na biso na mère na biso batikelanga ta moke ata 2 jours à congé okende pa ya na yo okende pa noko okende pa tata mwasi esama te. Voilà, Godé, bateau, batika na ba spéculation parce que comme matia pena, nzembono ya mavero et lobisi pena bateau. Ah, makamune zo landa na tozo banga mwasi osusa uchi ko bala lekisa ye ndenge makambo isala maki. Sko nga na ye penza ya Godé. To ye ba vraie version ya liwa ya Shala mama. Abelaka to ezama. Bon, eza ba souvenir on alinga sukutu ezongelanga te. Donc c'est pela kutu tena zong sango supposé les cas et d'aider les lots na na femme nanga oyo quelque part tu vendre to beta ma sol do ba tu na ba question na fo yisa mbaza ba humain ezaka ndeti yo so bali mobali na yo bo vanda mbali na zo beta ma solo bo yakala ata kutu star ngo bato na ba question na fo répondre ba mbaza ba humain ezama makambo susu oui liwa ya elika loko makasi eza ebele mama banati c'est le cas mais eza nango na ntina te lelo mwasi oyo aza na place amonaka yo na batele ozongelaka lisolo wana esalaka bien te ezala mpena humain yo moto otindi question wana zonga mpena moto baquestion eza ebele yebisa bango baquestion wana eza humaine te baluka baquestion moko eza humain oyo moto akovanda azolobela yango ke question moko ekoderange mpe bato mosusu. Tika na combien de bana? Natikala na bango 8 moko pa kufa. Donc natikala 7. Moko pa kufa. Susika to malade. Bon wana pena na koloba ngo nakotaka na buzoba moko naloba na victime. Nakotaka na buzoba ya ba groupe de prière. Alors nakotaka na buzoba ba groupe de prière. Na kei ba meminga na groupe de prière pasteur wana somta tobela amatela ke place nyonso azoka pasi et mwana na ngai yoka pasi na libumu et ba memi na église pa pasteur wana amateli libumu bomi mwana sur place na zo kumo na buzoba ba groupe de prière et banda jour wana pe na longwa na nga nzambe akoteli nga mayele zongi na zonga catholique tilelo. Godé, pasteur a mateli mwana oyo kalibumu pasteur kilo ya pasteur nde tango laleli mwana nde bomaka mwana aboma mwana bongo bo porta plainte na porta plainte te na yebisaka ye kaka ke kozongela yango su te mais avant wana nga mo mpe na bana osala yango so na maladi na ye mpe na tie loboko bamona pani atinga na loboko eza buzoba te soko so koti na buzoba wana bana pe kobika so ani achiwa na loboko place oka paso bana pe kobika eza na nga ba aventure kaka mais soki koti na buzoba na omona nga bien na mema kutu papa batem na nga jumso ayoka lokolo pasi na meme baniata e papa kima papa batem akimi aye msinga tuka malgré na papa na mekuna na zoka mais na kata buzoba na mama okoyeba te baza na babenga ngo nini ba domination moko impossible yango nozomona ti lelo bamususu bapase lelo makambo ebimi ebele me bandimela bango baondimaka te meme bapreuve yango oyo baoboya do eza fo zwa ku ndeti nga nazwaki ku na comprena loko nyati lisolo ya bapasteur awa tomoni guerre elamuki lisusu ya pasteur Moïse Mbie na pasteur Mike Kalambai yo pe tant que mwana nzambo koloba nini a propos bamakambo nyonso ebimi oyo bawelela mwasi babasi mosusu mpe bazobima oyo alobi ongai pasteur Mike abiza na nga moko mpe ya libala mpe kuna telemi nakobimisa basekret toke wapi biso kaka buzoba kaka buzoba eza na biso tolongola na koma bapasteur mpa bandeko wana baza bachantre chrétien basotoproclama bapasteur baconsécra bango te bango moko alamuki kaka nakomi pasteur sali mpe église biso buzoba na biso toke baza bapasteur te preuve yango wana kasi ndenge bamemenga na église tala buzoba oyebi ke ekóma na ere mo mpena olamuki okobina okokende mosala te fokende pa pasteur ofukami atie olobo tala buzoba boye donc alongoli yo nzambe na vi na yo nzambe aza lisu te do yo mo mpena okoma komprendre ke so nakezwa loboko te baotutanga na nzela kare osala accident tala niveau ya buzoba tokomi nango
nga pe na leki na nzela wana chaque tongo fona kende na fukami bachenga loboko bon na kemusa. Donc ba garçon na baza ba pasteur te, ce sont des chantres chrétiens ou basala musala bango. Oui, basala musala bango bien mais emonani pasteur ni na kosala mamane wana ozo banga nzamba ta mokete. Biso na milela so musique to wana ba master bela. Oui bien que maso ata mobulu to yebani ndeti ngabo na kana nga parmi bata mobulu te. Mais tu vas pénal ba master pénal Alexa moi cité tozana bango. Oh ye ala Alexa moi cité ye boye boye mais babanga ba tia mabala. Kasi yo paye enquête. Yo plutôt yuma nde ba traita yo ya godo za mutu mo pe ozo pe moi si na poto akrelo pe mukando vanzi tant ba ninga bena ba ndoke ko beto ozo pe occasion otambola na pepe kale mais to mono ka si yo kangama na chala mama moi sino pas kufi ozi moi simso tikali kana bumbu place ba bondela. Bon eza ki yuma te eza ki bomoto omoni tamso zaki na ba poto wana nazaki na fiancé na kin. Moi sinon soit poto na omona été pour nazaki na fiancé na sina promettre na pese parole et tant ozongi bakin na balié et après ko bala to banozonga so ba poto ngoti to kenda ba poto mais réalité poto zaki nini faut bota nga tant que humain en tant que moi na botosi so na boti libanda na osala motion na passe j'ai refusé ki bo moto eza ki yo matin et na zonga de sasa et tant que pepe kala kufi na ye makambo belé na tikali nga moda et premier mission pe bako ba matin avion na ke Paris na sala 2 ans à Paris condition ka moko faut bota j'ai refusé na boye inanga. Mais aujourd'hui qui peut quand même mutukuna na ndenge pena 2 ans tayo mo za muto za mobali quand même moi muto pembeni pas sanga ici wana moi ko tricher banini na mona nzambe na ko bomba te poso na boyeli yo nzamba wa monanga ko tricher salama inango ozupe moi fille mo mais jamais na ko botsa jamais de la vie parce que autant on voit qu'il peut moi fille wana koto pe mère bando sa moi négligence te parce que mingi pe mibali bo na biloko apo jamais de la vie nga na zo biso na za kabena ONDD. Jamais. Okomi mamba wende die. Au moins la peka mingi te sextape ya godé le fomba. Te ngai ko zalaka jamais ko boko mona ngote po naza wende die. Soko moni muta ba sextape aza wende die te. Aza wende die te. Yo kanti moi sina yo pena ko misa sextape na. Loba so bobeba. Aloba bobeba ni yango pe. Ngata bato ba beba na kawana. Et comme rare. So moni ba ora bata mobulu. Asali mutu mabe muta jung si les revanche. Jungsi eza ba makambo mona basali mutu bon ata oyoka o mutu mo ba méchant de bazwa ba réponse na ko bala tous ces pays ici bas tant zo sala mabe ko zongela yo ato lata étiquette à pasteur et puis eza ngonga nzambe muta poni ke babima na mposa po nzamba yeba ine bango yo tuninga question tinga na vanda ye na Paris 2 ans na limite que moi fille mo kazala jamais. Mibali oyo bazali ya lokuta bazali ba wende diete biso ba wende die na oyebisa yo naza mari moi sinanga komone tel na okuwa obala yo te c'est impossible il va si pétant que ne bazala na bango ndima ne peka te moi si oyo abala na été aza na libre aza obligé te azala soki contrôler bien commander na ndenge mwa mabe po azoluka ye pe ayebi ke ba deuxième bureau pe na vie bazalaka ye pa koluka na boka ndobo neta msako koma deuxième bureau mais siko ba mibali baza bakeseni mbali msako yebi soki nga na kozala jamais na deuxième bureau vous comprenez c'est normal alors so za mauvais obanokosa mwana bato ba mauvais bazali bao bazana ba wende diete ba descendant d'Abraham te aoya kosa yo ke banko banga te oza deuxième bureau na nga mazokosa. Godé le Fombo, un des dieux, Godé le Fombo véridique. Godé le Fombo, ça l'appelle moi Keba, moi Angele. Parce que papa le Tumba pas loba lobby, moi na Keba ce qui vérité les Kimingi Barobengo et Panza Makita. Yo Panzi Baninga Wasima Rozoa, Misolona, Liwa ya Viena yo, ya Viena au défa ou. Audio et Bimi Babi, Godé le Fombo, Félix Oisé kwa lobby. Félix Godé le Fombo amuto ça n'est copté parce que ça kamuto moro trop véridique. Alors ba ki on po ayebinga. Ayebi biso. To sala biso tout oyeba na biso.
toyebi ke wana moyibi oyo lokoso wana ndumba wana méchant wana impulsif toyebani nde tozalaka wana Dieu merci ye alobi yango tu oke mwana azalaka mwana moko kosala na ekopa mabe te kosala nanga kopa mabe te so sali nanga kopa mabe nzambe nazoyebisa bino naza wende die nakolala na mabe te fo nalobango eza nzambe mtakelanga bongo naza na quartier nanga oyo omoni oyo eza place nga na botama yaka na micro na yo tambola baoyebisa yo wana aza nani akola ndenge nini mwana moko bien exemplaire classe pe balobi soko lobi te nalobela yo naloba ta yo banopanzelanga sango classe pe so tokeba kebenga ne oyebi seri na biso ezali bina quartier mpe na bavia quartier balandi yo po proclamation baotanda bino na libanda ekole omoni bina premier de la classe mbemba na telemi na beta ba premier de la classe trop na vie nanga photo loba yango bato mosusu aza mpena kota chiki ti asilisa ta mosusu 5e de la classe pazwa te azalaka mta bali 17e mosusu mpe 22e lisuku tu baplace babela lisu te komika bango pesakasikoyo nga na beta baplace ya bapremier de classe trop na vie nanga ntina humanité alo naloba te nga na bomba nalobela yango esu te mpo nalemba bango batémoin mpe bazali baklase nanga mpe bazali bapremière pena bamosusu moya aloba mama boiza te boba na classe baya otémoigne okangi non depo okanga place wana ezalaka yo et moi je sais kutu nasala 2 ans basœur baréclame babi mwana wafuta minerval te bacollègue nanga lycée de kimwenza oye yekode réaction à yo par rapport à Makambo et Salama parce que tu as remarqué depuis la nuit de temps bah concert ezalaki exclu na niveau ya poto ba musicien baza ba koma na kokoso ya okende ko beta na poto sika bande ko na faire rigola linga kende ko beta mais ils ont confirmé que concert na yeza annulé et ko lo banini par rapport à Maïma ko Salama bon Makambo na si tozwaki toyebi ba réalité nango la réalité non tout oyebi ko no tumbolaka batu wana na yebi te za antina te to comprendre biso ba musicien bande ko na biso na poto ba pekisa concert baza na faute te biso pe toza na faute généralement te faute za ya gouvernement na biso l'état congolais tel mezo bongisa makambo te na mboka bato libanda ba poni biso comme ba cible au mona atango ba kanga ba tero ba mutu mo kangi shop mo wena na nini bato ba question ba bilo ba kanga na kati kona comme otage eza ka te bango batindi ba terroriste eza pe ka te bango ba provoquer makambo wana ne biso ba mise to se retrouver ba combattant ba lobi mboka ebonga avant boya obeta musique ya mboka ngo zo bonga na note biso nde to bunda awa ba konzi to lobela ba konzi mboka yo bonga neni mama biso vandi ato dépendre tout na poto na nga yebite au salisa anniversaire a bata poto ba tinde lombo po olia bande kwa poto bilamba kana lati boye bande kwa poto sikoyo batango pe ba lembiti babi non toza pena ba camarade ba Cameroun toza pena ba camarade ba Angolais pona nini bango ka te biso alors biso boya siko beta wa te kuna mame bonga mabeza siko ba kona mso ba yokela biso mawa ba yokela biso mawa ba bongisa puis ba coopérer na ba combattant eza jemo muke eza lika ma volonté ba bongisa wa to banda pe au salisa anniversaire no bingi no pe mutu na poto te yo moko sombi gâteau na gâteau to koma osenga obenge pena nini ko na anniversaire a mwana wa gâteau pena $20 e uti poto yi loba na ngaye mutu wana tindelo $20 ko ndata tindelo ka yo avant disubo tante na bango yo kuto mono zaka masane tante ne bazo sala motema na makabila tante nesko abengi to na de yawa de tozo ka soni na famille de kangami na morgue kale meme mutu wana papa bana raison bango ba osala tout alo balembi ou baza pena ba camarade na zoloba bavanda bena ba ivoirien bavanda bena banani bango bazwi décision na babino bino ba musicien tolingi so ba feti awate bo vanda kuna alo biso ba musicien siko to s'adresser nde na bakonzi na biso bakonza mboka botala makambo combattant balobi to ke na obeta ka sukuna te bino bo alléger mon situation bango be ba comme à l'aise. Mais vous savez, la réunion, vous savez la rencontre, mon place à Ouela, Bambon, vous savez la maquille à chaque instant, oisio, autant, oisio, autant. Si maman va mission, auto quand ça va boire, tout ça na force, n'amboko, tout ça na force, te, tout na force, te, batu na force au baba quand ça ndé mususu,
biso bato okanisa boye toza bato déjà oza muta tolobaka oza lokola opposant okoza na opposant te ozoloba vérité ndenge olobaki wana vie lutumba yembaki yango vérité mosu epanzaka makita mais misu mpe esengaka elobama ocomprendre donc biso entre biso bamisien deya kutu nga nde na oloba boye bamisu bafashe yesu so aloba nini yango ozoba makanisi na bisiko balinga na balobi te si ça jo sangisa mpe bato oyo réunir bamusicien ni mpo mona bokopera bien okopesa mpe initiative wana bokanga mpe bukibuki nayebi soki esi tosala réunion na diaspora na Faden House tozala na bagrand prêtre nyonso na quelque diaspora ya poto makambo tosengaka nga na bimaka kaka fiti mpo nga mpe na réunion wana lobeka nde na oloba boye bamisien bakondananga non pourquoi parce que mususu omona aza pio petit ya nani ya vie boye aza na gouvernement eza makambo na nga nazoloba eza contre bamakambo na bango do mpo na bango bato wana baza na raison te basilika baza na raison te ngai nayebisi bango ke baa na raison mpo ngai mo mpe nde naloba boye naka diaspora nga avandaki na Paris et je me suis décidé kozonga kine nayebi nasali studio awa naza parmi badiaspora na investir awa na investir awa siko navandaka awa ere mo nabimaka nazongaka me nayebi mpasi wana nga navanda na Paris nayebi ndenge nini totindaka mbongo na lisasa nayebi ndenge nini bafamille ezosangana baleki banani eza facile te or bamboka mosusu baa na situation wana te mama banda balamukaki basi badejinaki na bango bana bango bakeba classe facilement mais biso te ya biso ezaka pasi na pasi bando olamukai na poto masa benga yo ndeko abenga yo nani abenga yo yango moni meme bajoueur na biso bazokoka koemerge dans te mpo bajoueur ya bamisu banda alamukaki kaka entraînement moto abengi aza te oyo ya biso azokende entraînement boye démoralise baparent na ye balete ngasi nazwa mpenza cassette batindi nga cassette oyoka mpenza moto azoyoba na mwana mo loba toliaki te nga démoralisation ndenge wana poto bato wana ntango bazwaki décision wana mpona bongo nga nasola mpe na bango ti bayebisi nga loft wana problème na bino te mais bino tocible bino mpo bocomprendre te bino boza bavoi oyo bakonzi bayokaka boloba yango nalobi na banosala yango nazala loyenge wana te bamisio baosalaka ke booluka affrontement place okozwana mpe gain de cause te nga père na nga yebisanga bode okobunda bitumba oyo yo mofo monaka bitumba ta mosoko ogani soko osanti dana ebandelo kopola kima mwiloko edingo azana yo ozolinga obunda ne edingo ese oza juste siko parmi bato batelemelaki tokokoloba mpe quelques-uns sont tombés victimes aujourd'hui baconcert na bango anini mais oui esi nani non bon bakombo na oluka polémique te mpo nga alukaka te moto aekesuka ke korépondre nga nalingana nga bambwana te bamusicien bamisu kutu bagrand musicien kutu donc na koloba te oyo tozalaki na bango ezalaki bagrand eza bajeune te bajeune nyonso ozomona baoreni lelo ata moko azalaki na reni wana te kuna ezalaki nga na bangolo mpo nga nazalaka deya na mili ya bangolo. Relation na yo actuelle na Pius Mwabilu parce que tout le monde a soutenu quand mingi na disparition ya l'illustre disparu ou azaki bongo maman Watsila Rotika Biso femme légitime na yo et kota la bien fait na hier élection actuelle na l'honorable Pius Mwabilu ezana excellence wana vient na ya kati donc wana ezaka papa na mwana eza pena papa na mwana donc mwana obibisa relation na papa be sa relation na mwana mituna bango esate. Mais un moment on a tout ni bon pourquoi parce que babi ke godé faut bakangila ba tukanda makasi ndeti babi deux fois so zu mutuna likambo il n'est pas facile pour na olimbisa ye ndeti la panda ipona ndekono juna mumbafu na texte be bozaki sous na relation bien té relation comment qui pente donc aux gens vraiment un caractère moko boye dès que glissement mabe mo boye zali olié pe dans na kona et na liaka dante na kima mabe ngaso na moni mabe na kimi pona zongsa mabe te. Je préfère na kima mabe. Ngana kangela batu kanda te na limbisaka. Na limbisaka po na chrétien. So limbisaka te za chrétien de. Ngana limbisaka me na kimi mabe. Za te so na limbiso to banozala na mabe continue na kimi na mabe. Mais jamais na kosalo mabe po papa na nga loba na nga. Na vie e ko arriver oyi na moto. O sepela nete za naturel.
moto yango mpa asali nayo mabe te mais kosala nde moto yango mabe te pare na nga bana yebisa ngai lo yango nakola nango ti lelo nga ta obebisi na nga jamais na kosala mabe jamais na kosala mabe natiki yo kaka nde na olinga suti tozalaka na yo mpo namoni koza mabe me nga na kosala mabe te do wana eza devise papa na nga moto atikelanga yango mpe na profitaka na te yango bato donc jamais na wende die ma osepelisi nga mpe na place ondo liboza wende die tobenga wata bongo wende die otika tushe moko ya likolo yo moseki tomoni obeti na mi ange mi démon wana non donc toyoka pena kitaba la discipline est la mère des âmes nga des fois na rasio na fandi parce que biso to na matonge kote wana mambo ezaka donc tant oyoki basse wana même papa za homme de Dieu na cadre ya fouiller car lui pas oyo eza biloko ya modelo fombo otika eloko yango tellement likolo oye na bafaire egola mpe obeti donc obeti presque ebele est-ce que baza bapeti non nga na préféra ma petite po nga mona linga yango te lokwa nga mona linga yango te nga mpe nakosala yango bato te baza bacollègue na yo quand même biloko oyo beti wana nde motu nyonso areconnaîtra touche no akoreconnaître yango mpena ke oyo eza godelo fombo quand même baretombe mpe ezalaki sur le plan financier bon sur le plan financier non baretombe eza te mais sur le plan médiatique ezali na baretombe po bato comprendre que non ti sikoyo par exemple lelo na Congo bazisi nyonso azobeta rumba azokose référé na qu'est-ce que j'avais dit bafaçon nyonso na betele qu'est-ce que j'avais dit yango lelo oyo président nyonso okeza ata asali rumba na ye bazisa kose référé kuna dopa na nga déjà ezaka un plus et puis jour au jour babazisi wana nyonso bazokomela nga vrai oza source d'inspiration na biso bamosuku bakendaka badeborda omona oza nzambe na biso mona nga na pexi ete elongola oma nzambe komemanga na niveau nzambe te mpo makama nzambe basakana nango te donc kote wana nde esalanga bien mpo bango mpe ce sont des visions baza bavisionnaire amoni ka osala œuvre na ye mpo œuvre yango evanda fo expert moya ya kobeta expert yango nani lelo nga naza parmi bagardien ya rumba na Congo po rumba na biso eza menacé eza na bato ebele bayebi yango bien te bakosani bakomobeta bajazz bareggae bapop ale bakombataka sikoyo rumba na biso ke eza musike ya pampamba ekofuta te atoke na po tokosouffrir non biso bagardien nango tozali malheureusement bakonzi bazoyebi eloko wana te ke y a des gardiens po baniveau na nga oyo nazoloba bango bien niveau na nga oyo toza su mingi te na Congo la plupart bakimi na bango bana bango na poto donc nga natikali mwa mokawa nazolobaka na ofaire souffrir bana na nga mpona position nazwa nazalaka mais papa Lutumba kutu abato avati akufa agenda komona mokonzi ya mboka le président honoraire Joseph Kabila Kabange agenda ko remettre lindanda na ye quand même baselaki epe monument siko yo oza tellement likolo ti lelo moto nanga alongola niveau na yo te na guitare basse nini yo peno senga na gouvernement salela yo godelo fumbu parce que tango yango oza na bomo ifoli ya motoki na yo to bendeli yo liwa te parce que mikolo eko pusana liwa pe ko ya to boyi mokolo godelo fumba ko cha kachu alali na se awa to ye to komi ko honorer nini yo senga na gouvernement surtout na ministère ya art et culture et art bon le ministère na biso moyena senga bango eloko eza te po bango mo balobaki ba na rien ok pena na ministère ba biso ok biso za na rien na budget ya l'État wana discours ya ministère wana mbalebele budget na biso na jour ya mariage kuna ke bayedenga bana mbongo te mais vie na de fois idaka yo no wana grand frère na nga ya kati wana grand frère na nga na bandine naza na deuxième primaire donc wana kutu koloba te wana grand frère mais ministère na biso wana bazalaka na eloko te donc moyen s'adresser na bango eza te so on s'adresser na le chef de l'État que nazo mérité makambo ebele nazo mérité ba honorer ngai malgré âge na ngai nazo mérité l'État et honorer ngai deux ekozala bénéfique pour na mboka nga lelo naza
nzambe asalaki na baparent na nga bakotisa nga classe naza diplômé en pédagogie générale donc nayebi kotransmettre makambo na mutu ya mutu natangela yango nayekola yango naza qualifié mpo na yango alors mayelo nga nazalaka nango nakokufa nango boye te eza péché mais te sokoda kutu eloko te mpo sokoda kuna okabula mayele te sokoda ezalaka kuna okokoma kutu moyibi mpo mbongo ezalaka ebele kuna nalingi te batindaka na sokoda naya okoma moyibi oyebi ntango ozomona mbongo ezoleka bale 10 000 ju mosu osenga boyo yanga wapi yango nga kutu botindanga kuna te problème nanga ezali l'état apesanga bamoyen apesanga espace nga na kosala centre oyo na kotia mayele na ngai ekota na bagene kolakisa bana programmation ya solo kolakisa bana prise de son kolakisa bana kobeta basse kolakisa koede bana bamata donc eloko nga na kosala na mokili awa na Congo yango wana voilà encadrer jeunesse et lelo so bato batelemi bamoni mpenza ke monument moko boye ya Lofombo na bumbu awa penza na bumbu eosala mpe eza mpe exemple mutu mosu akovanda boye nakolaka na yaya wana azaka integre azaka respect aza bana oso barepemi na classe tala lelo nde bahonore au lieu biso lelo exemple asolo ekomi nini mutu to azobulia koma député wana exemple nde toza boye nga na oyo ata bulu moko ata ndambo na postule omona kozana nga mpe na nango nga mpe eyaki kutu baafricain bapekisi nga bafani na nga mpenza baafricain babi komeka te yo oza wende die nzambe atongisi yo banini wana wende die na oloba yoka ntingaka bato bayebisi nga fo mibenga wende die oza wende die na respecte ya vie na yo sur le plan matériel na ndenge osala mosala empire bakuba lelo ti olekileki lelo mpena gode Lofombo azaka gode Lofombo quand même oza mpe na parcelle na biso parce que masolo na biso ekomi na suka mokolo ya lelo ndenge nayeba kaka mpo ani oboya kosangana na baninga na liwa vie d'effort parce que tomona bainstalle bapodium bakabola mpe bambongo baninga mosusu babanda koke kobeta ti place oyo veye mortuaire ezalaki mais tomonaki absence na yo yo po installe podium no ana bumbu osali mpena bras de fer na bankolo pourquoi osalaki yango boye ezalaki bras de fer te ezalaki bras de fer te bango batretaki yango bongo bango batretaki yango bongo mpo mosala na bango yango wana le bango pena baza wana mpona kocontre batala nyonso soki oza talent oza na bitumba na bango or que c'est pas ça ntango oza mokolo oza na bozwi encadre kutu nde batalant olie oyo obundisaka batalant ta déjà masonge ya boye ngai ti basali makambo wana tu nali malade podium ezalaki na bumbu awa ezalaki podium o grand frère na ngai Shora Mbemba azinstalaki mpo des fois abandaka miziki mpa na ye fale akoki kolekisa yango bongo te yango baningana ya bumbu baepolaki ye batiaki podium awa bamise to ya bumbu lokola kuna désordre ezalaki bamise to ya bumbu babendani na bango awa tala oyo mo bazopona ta bato ya témoignage na matanga corps a des fois eza wana bato bakoki kosala témoignage ezalaki bashora Mbemba bagode Lofombo yo mona biso na liste ya témoignage des désordres organisés. Na bena kamwaki parce que oza muto banda na la liste de témoignages fallait que nos témoigner biso ndi fazo za ba témoigner via za na Nairobi ba mission avant da gode billet yango yaka na ke na obeta pe kuna 8 mois tozala na ye et puis les qui na depuis na za deuxième primaire je dis bien mais désordre ndengwana nga itana za kina nga santé bien te na za kina nga na musée nga na milaksa na ngate na vana na nga poser na ba vie shora tozali na biso na musée corps ekei lokana ki malade nga bazongisinga na ndako et na poko na se déplacer na ye pa isene bana obeta na mata kutu na beta te na otala kande bazoko honorer mémoire ya vie na bumbu et na filma yango na lection mokili mobile donc bango ils ndenge na bango mikolo kuto yembi nze moko na IGF souhaiter salobia on a kati do babota mabongo babota mabongo na musanya sosali o na ndenge servir mboka na nzela na yo ya guitare basse pe ba retomber eza ya kodoza peta na mwa lopango retomber moko ka kombo lopango somba te lopango na somba mais na makambo pena musique penda te makambo pena musique te donc eza kaka toloba nini eza nango lié na musique po eza makambo na nga studio
bambongo na wana sala na sali studio boy na zui boy na sali boy banzembo boy na beteli mutu boy mais o benaki na ta guitar bassiste ba retomber nango ezate osombi wapi nga batu bazolandanga na Kimbondo monga fula bayebi wana kuti na ototeka ngo et mikolo na pesi nano pasteur Damien na pesi mbote pa ozali yem dazo superviser ba misala tout azotonga na kopesa na adresse te na pesi ka bambote aolanda émission na mwasino na bana bato tout bazo participer ba souker vous avez belé on a beau participer dans ma misala nzamba pambola bino misala pesa mo ebele leto bandaye kaka ngana misana te mama zo sa to lobisanga me na koka vio te mais nzambe atika bana na été en bref nzamba atika bana na été nazana mutu msho ko témoigner mama mo kaza mama poto na oto tekele pananga na Kimbondo yemda sombia te na sombi on pona gina besoin mbongo mobe na sala na teki on pona gina besoin mbongo na sala makambo na te miso ezali nango wana zaki na besoin mbongo mo na sala nango makambo na ngai merci tokomi te to koni te to zana on a tina te wana ngavi on a linga ngo pina te na TV eza mingi réservé na bana na nga ba yiba makambo ezaki public eza wana ka buchanga po na Mavero eza tellement bien buchanga na po numéro de téléphone ezali 00 243 99 177 26. Voilà, merci Togomi Nasuka Masolo. Un grand merci à Jocelyn Drôme Nassima Bilili, na supervision à 9.0, na Ngambo et à coordination 9.0 encore. Merci à mon colonel Foul, celui que j'appelle le papa Dani Oleko. Et pourquoi pas celui que j'appelle le représentant du chef Iya Robert Titi, Lisuyamba Konzi. Vous comprenez quand même que c'est Bokessi Nezali TV, Botika la branché na ba programme na biso, bozala tellement scotché, bino ba onon bo s'abonner tellement. Ah, j'ai oublié quelqu'un, l'honorable Alpha Bokole, Delekiri biso na biso. Papa, je vous salue de là où vous êtes. Un grand merci encore na bande konyon so bo soutenir biso de près ou de loin. Là, je vois ma grande sœur Rose, je vois encore ma grande sœur propre, ma grande sœur chérie plutôt, Ambrazine Kayembe. Et à maman Belforine aussi, merci pour le colis, merci pour tout ce que vous avez fait, je reçu. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Il y a des dédicaces, c'est ça, Western nous aura sauté. Bah dédicace n'a pas que grand frère n'a pas mbemba wa salanga. Les leçons n'a pas grand frère n'a pas chat tout matériel, ayem dans l'accent au bêta. Et puis n'a profité n'a pas sa femme n'a pas Blanche Mbemba, n'a pas essayé de mot de pas azali. Et puis bateau tout balinganga. Surtout bateau basali gena kokisa 100 000 vies na Mavero. Vraiment bambote na bino bo continuer ko partager. Plaisir na nga yango wana. Na bozangi on aza nango na kokisa 100 000 vies. Po ezaki pena po kokisa 100 000 vies na faut booster chaîne. Kasi on a lobby te bosomba kité, bosombi ba vie osomba te na sali yango te. Bonzambe ka plein koti na Naelis. Mais on profiter na pesa merci na nguma lokito. Venanga professeur nanga. Yende mutayi senga nzimbu na yo ita kitoko. Tinda ngopa Naelis. Atindeli nga email à Naelis. Na tindeli na Naelis yango na nzimbu ekomi lelo plus de 102 000 voix. Biso beto c'est la promotion na Bokessi Nezali TV na lancé déjà appel na biso so la bien makasi. Na osengo na bolingo za nango. Ya na susu za na ba artiste ya Congo. Na culture ya Congo mata changa po na Mavero biso ba oyo bozupena ya mingi za na mute. Ya wana moni lobby komagi lo fombo kenda bi po ba benga na biso na ba TV. Toleka na ba TV te na kina. Même Colorado paf na bengo boy je n'ai pas le temps. Te ba o bazara alobino je n'ai pas le temps o sunga ga ite tanga zaka na passe. Ngana zaka lisungi ha. Bele o mona mutayi ko funda ye. O artiste na boy na kena solo mais yo boy na bi vie tanga na bana luka. Nana bato ba no yambanga facilement na te. O mone tinga boy lelo na jupe na zui. Na monio na o sepelati. Pona ibike yo na tanga passe o yaka. Mais si ko tanga na rozwa danser yo na mona yo wate na masingi
na biro kuna bayebenga nani yango wana nayebi ete sikoyo omona moi bavi wana okotisaki wana tokabula biso tokende tomsikata bilili eloko makasi